Yo tembe ozui. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Makambo nyonso na maboko ya Papi Gen tolobela vie. Tolobela vie Papi Gen. Emission kitoko oyo il faut kolandaka mpona kopesa makambo. Yango toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te, nakotikalaka mpe kozala moninga no te, mpe tokosala mpe cope te. Yo oza fakwa, ngai naza artiste. Donc voilà. Ça ne va pas non. Ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Tolobela vie. Pe nakotikalaka jamais kozala moninga na yo. Donc tolobela nde vie. Papi Gen toko. Deo Brondo, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Gumu chuchu, supu. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie. Avec Adi Londolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux aujourd'hui. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois, prêtre, Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier Bango. Mbote na bino bandeko bolandaka biso na Tolobela vie officielle. Vraiment un grand merci. Surtout bino bo disposaka ba temps ya kobenga biso. Voilà, numéro na biso eza toujours affiché wana benga biso anytime. Biso oyambaka na biso. Biso okimaka te. Ah. Merci la grande équipe à Tolobela vie Washington. Merci na yo Eric Chimanoka, PDG authentique, merci. Pinosia Agostino Masosa papa social. Eloko wana c'est bon. Merci beaucoup. Jérémy Mbomba na Canada, Papi Le Rocard Sidimité, Nazomona Lisusu, il a dit, il a fait. Jean-Claude Mabanzo, il a promis, il a réalisé. Voilà. Merci. Lirin Mazikou, la Suisse, wana, merci Nayo. Un grand merci encore au président Dos Santos, il y a maman la Angèle Diasuka. Ah, baza bato yo, avant tout bande émission, tout tanga bango parce que bango nde baza ba lokwa ba sponsor, ba, ba, ba sponsor officiel ya Tolobela vie. Ah, il paye Diego Cao de London. Naza lelo na ndeko moko ako se présenter oyo eza masolo ya poto. Nayebi ke eza masolo pe réalité ya poto. Oyo esepelisaka bino na bandako. Mbote yaya. Mbote Papi Gel. Boni. Ouais, ça va, merci. Monani lisusu, boni santé. Plaisir, santé bien. Nayambi nani? Oyambi monsieur Paul Staffa. Na kombo ya authentique nous tondoloba. Donc le fialo Nsoto. Oyo bato bayebi. Ah, ok. Nga, c'est pas bien, on va Paul Staff. Hein? Ouais, il n'y a pas de problème. Ah, boni, ça va? Très, très bien. Ah, ok. Émission Masolo Poto, ça, on est en train de vendre, on est en train de Masolo Poto. Tala bon bazolanda yo. Masolo Poto efongolisi bato ya bongo. Au moins tant moto atala émission oyo ezaki réalité ya poto ndenge ekomi lelo. Ezotinda mpe bato mingi so na ba génération oyo bato baya poto mwa moke kala. Baya koloba ba réalité mosusu na ba réalité ya vie, na ba réalité ya mboka, nde mboka ekomi, na nde pa ete okende. Donc c'est ça ezotinda bato mwa moke na sens wana. Osepelaka la kotala yango, hein? Très, très bien, papi. Nazalaka kotala yango te. Na ntongo so nalamuki eloko ya liboso natalaka. Masolo poto. Masolo poto. Papi akoti nani? Voilà. Milani. Ayambi nani? Parce que mikolo neti mikolo to leka 2 jours passés na to yamba petit cachet grand cachet na bazo talaki hein, ok, bon, Oh. bon, oui, bien, bien, bien. Voilà mutu na ngai. Donc atanga atanga un peu trop hein. Voilà mutu na ngai. Yo ye po atanga ki yo to tellement linga ngo mingi ngo. Te. Nga na ye na ya koloba na bato mpenza ke réalité ya poto, et puis nga na ye mpenza na ya kopesa pe courage ta mosusu na bana Kisasa. Ozo comprendre? Omoni biso toye poto, tomoni ba réalité ya poto. Tosali na bakisasa, toye na poto, toke osala na bakisasa, tomoni réalité ke oyo bapeti oyo biso omonaka bango bamona te na ndenge ya vie. Po Donc je crois que tokobanda oyamba yo, tosala émission mwa molai mpo namoni oza vraiment na makambo ebele ya koloba. Si, si, makambo ebele, makambo Voilà. ebele. Sikoyo bete biso nanu, yo okóma poto na année nini? Ngai naye poto na 89. Na 1989? Na 89, ngai naye poto na 89. Bongo balia obiki mpe quand même, umeli, hein? Mais c'est ça la vie. Bete biso sikoyo réalité, ntango okóma na 89, ezalaki nini? Bon. Déjà, pardon, fa tobanda nano, oza na kino mona commune? Oyo koloba mwana commune egena nga. Koloba ngo te. Egena nga. Mpona bana mwana commune ebele, mpo nasala bachantier ebele na Kisasa, yango nango bamwana commune te. Ok, voilà. Sikoyo okoma na 89, bete biso sikoyo réalité yango ezalaki ndenge nini déjà? Bon, ezalaki ndenge? Omoni, biso na Kini tozali bato oyo ntango tozwaki mwa chance ya kotanga classe, tosali classe. Nga natanga na école technique ya Bumbu. Nasilisi, nake formation na école technique ya Montagne, na bâtiment, mpo ngai c'est bâtiment. Nasilisi na bâtiment, tozwi bachance, tosali na basafricas, ozetra béton, tozwi bachance papapa, toye kokota na métier mo boyaka na sika na Kini, bato bayebaka yango mpenza te. Mais ntango wana na milieu na biso, bato bayebaka yango, ezalaka staff. Staff ekoti na Kini na 84. Na 84 bato bayosala staff. Staff Zaire, bamindele moko, monsieur Rim na mondele moko Ahmed, azalaka marocain, basosie bauti mikili, baye bayosala société wana. E staff oyo omonaka oyo ezala bacorniche, badécoration ya plâtre, yango ekotaka na 84. Sikoyo bacousin na ngai, bango babandaka, biso toza deuxième génération ya staff. Cousin na nga, no saluer, Bienvenu Masidi Ngombe, ana Londres, azalaki, tozali na Paris awa, ye ana Londres. Epesemela ye kuna. Ana Londres, mwa moke basanté, me Nzambe asalisa ye, akokobika na sens ya bien. Oh, Masidi. Ouais. Donc 84 wana, biso bajeune nde tolingi bato ya métier. Nga nazosala sikoyo, nazosala stage mpa na bango. Ntango wana nasesi baexpérience, mpo nga nasala 4 spécialisation: maçonnerie, carrelage, coffrage na décoration. Naye sikoyo kokota mpa na bango. Ntango naye kokota mpa na bango, to biso bato ya liboso toyobanda sikoyo staff, oyo babengaka staff mpena, kobanda métier ya staff. Mais entre temps mpe ezali na société mosusu mpe eyaki après, Staff Décor ya PDG Chibango, ezalaka na Limité, na place commerciale, en face à face na Pied Soto, magasin moko ya Pied Soto ezalaka na 7e, na place commerciale pa ekóma na se église. Namona so nakeki, namona ekóma église, ezali société na biso na Rita, ekóma église. Ekóma église, bato libanda to kote biso tondo kotalaka, tosala bamétier. Staff yango ezalaki nini? Bando osala nini na staff yango? Donc na staff, ntango wana tosala staff, ezalaka décoration. Yango wana Paul staff, hein? Ah, donc staff wana euta nde, euta déjà. Ah, ok. Euta sikoyo wana. Alors sikoyo bondo osala nini? Oyekolaka nini? Biso sikoyo ta toye wana, tozalaki parmi bato ya liboso, parce que staff, métier wana bato bayebaka yango te, parce que euti mpa bafrançais. Bafrançais bayaka nango ntango wana déjà kota Côte d'Ivoire. Sikoyo baivoirien bayosala na Brazzaville, batambo tambo bamboka bayosala na Brazzaville. Sikoyo Brazzaville neti Congo, Zaire à l'époque efungwamaka, bato ya mbongo bazali tutu, bajon batimba bakatisi Zaire, baye sikoyo na baivoirien. Baivoirien sikoyo bakolo bamétier wana, po bafrançais balakisa bango déjà na 1960, ekota déjà na Côte d'Ivoire. Biso eyokota na 1984, mais les filles président Mobutu déjà, ntango wana déjà basociété mosusu yandosala déjà na Kini wana, bastaff déjà eutaka bapoto to yandosala. Biso nde toyosala mpe na basociété wana mo nde masolo yango eza. Biso toyosala na basociété wana. Sikoyo ntango toyosala, chance esalami ke baivoirien bazwa apprendre biso bamétier ti toyeba oyo bamétier. E sikoyo mosala tondo osala yango wapi? Ezalaka ntango wana ezalaka ya bato ya mbongo, mpo kosasa staff te. Nde staff lelo bana chance ekomi ndenge na kolobela yango après, ndenge ekomi lelo. Mais ntango wana, mpo sasa staff, ezalaka Ma Campagne, Gombe. Rigny, Limete. Donc bacommune oyo ya bato ya mbongo ezalaka, parce que ezali mpe kofutama toujours na franc belge ou na franc français à l'époque. E biso tozwi chance ya kosala métier wana, koyekola yango, toyekoli yango. Baivoirien sikoyo tokomi mpe bamaître na kati ya Kisasa, balakisi biso. Mais ale biso ozwi bachance tututututu na ndenge na décidaka ntina ye mikili. Pardon, avant kuna ya mikili, ezalaki kaka deux sociétés. Société wana, staff ezalaki na staff décor. Nasali palais ya ambassadeur ekolo na ma campagne, eza ba avenue la Source. Sikoyo ntango nasali palais wana, tosilisi yango, un jour nazonga palais boye, nzoka bazoluka ngai. Sikoyo oyo otala chanteur wana, nasali palais oyo, bayoluka ngai. Moto ayoluka ngai, master moko boye, électricien Michel, naosalue na kati ya Kine. Ayoluka ngai, ngai sikoyo nayebi te soki ayolukela ngai mpona nini. Ono bazoluka yo to pa moto moko boye. Ngai naoluka ngai, moto aluka ngai nzoka Jomunga, vieux na ngai, je le salue, Jomunga Esnel. Ça fait longtemps nakende Kini, ta biso namonaka ye te, matunaka kaka tutututu. Jomunga ayoluka ngai, abe naoluka yo, aya ti pale, aya ti na Ngiringoto, aluka ngai tututututu, ayo j'ai besoin de toi tutututu. Sikoyo ye ntango ayoluka nga, ngai acomprendre te. Ayoluka nga, nzoka yango opesa nga chantier. Sikoyo chantier nini yango opesa nga? Chantier ya grand maître, maître Madova ya Manda. Abinanga je te vois parce que yo comme tokosala chantier, tomoni boulot osali. Manda Mobutu. Manda Mobutu, ouais. Ayokutanga na Manda Mobutu, abi samedi on va voir les boss. Ayokutanga na Manda Mobutu na ntango wana, tokutana na nini, na cité oyo nini oyo ya fleuve, pai ba cité ya badocteur na se ya fleuve mpenza, pai ekoma batonga wana tutututu. Cité na bosa nkoma cité wana, naleka tout so yake Kini, bisika wana Kamimoza. Tokutana grand maître Kamimoza, apesi accord tututututu wana. Napesi, nabeti yango likolo likolo na ndenge badate kua, nabeti yango likolo likolo. Ale naye okota sikoyo na groupe Madova, bayosala branche moko ya société ya construction na Kin, et moi je suis administrateur sikoyo na Staffco. Staffco sikoyo ezalaka en face ya Ista. Entreprise na biso ezalaka wana na kati ya groupe Madova. Nasali bachantier ya bafamille Mobutu, nasali bachantier ebele ya niwa Mobutu, tokosala bakasangulu, baferme ya Kasangulu tututu. Après paf, naye mikili. 89 oyo mikili? Na 89 naye mikili. Sikoyo mikili, sikoyo makambo ebandi awa sikoyo. Mikili sikoyo, ta toye mikili, nga nakomi na Yo sikoyo nde oganye na vie na yo bien, bongo oyaki so poto poni? Effectivement, na ndo gagné vie bien, mais ntango wana esprit ezalaki ya développement. Esprit ezalaki ya kopusa mpenza mosala liboso ekende, parce nayeba ba staff yango sikoyo eza ndenge nini. E namona mpe makambo. Okende mpenza place oyo. Epai makambo ebanda. Naya mpenza, naye mpe ya Paris po bon, idéologie mpe ya Paris elango banda kala. Idéologie oyo ya Paris, mais idéologie oyo ya Paris par rapport à métier, po biso toujours na motu na biso ezalaka ndenge wana, jamais nakobima mboka nasala ye bamétier te, parce que bamare aleki na biso na bando ya mikili kala, bando bino songo ke poto ya deux choses. Bando il faut yeba eloko moko na kolamba, deux choses bando yebisa biso. Effectivement, toyokutana nango, donc toyebaka kolamba mpo bayebaki ke ntango mosusu boza bacélibataire bino moko, ozo comprendre, na oye na métier, ozo comprendre. Chance wana soki etombaka. Oyekoli mpe métier, c'est bon. Toyekola métier, métier c'est bon, métier fanda. Après sikoyo bu ale na mikili, sikoyo betela biso sikoyo ntango komi na mikili. Na na mikili sikoyo, ngai nayebisa oke omoni mikili, biso tala toye, toye papa, tobandi masolo tutututu, mais biso omoni yango mpo tozoloba ata mosusu mpo toéchange na sens nini, mais mpo toéchange toujours na baétape. Biso tala toye mpe toyomona mpo toéchange. Moto ayambaka ngai, sœur na ngai, type na ye Dikoko, sœur na ngai Laurentine. Mais nakomelaka ta nakomi na Bruxelles, tokota Paris, nareta vieux nani, vieux na biso moko boye ya Tourcoing oyo mpe tokomaka, tozalaka kuna nani na nani, moto na ngai oyo toda ye awa ya Saint Denis, masa nga toyaka neti na avion moko. Te papi, te, papi Kanza na yokuta wana bato na biso te. Papi Kanza nga na yokuta deya papi Kanza. Papi Kanza ya nord akala. Eh, papi Kanza na yokuta po papi Kanza wana na nga ya quartier. Eh, papi Kanza na yokuta bango wa. Donc eh, ah, ndanga leka nani leka bavuela. Po to daye. Shora. Eh, Shora. Shora. Ayokuta na palais wana Vegomeri. Topema mpe Vegomeri ti paf toyeba Paris. Ta toye Paris, bayambi nga pa ya nani nani tonton na biso moko, tonton papa bagrand nord akala. Tonton papa ayamba ngai, ayamba nga une semaine na tantine Doris. Après paf toye pa ya sœur na nga na bi dikoko. Nani tepne dikoko Jean Pierre. Sœur na nga Laurentine. Ba grand nord akala bango. Bayamba nga na Saint-Ouen. Ntango topema na Saint-Ouen, na si je me rappelle bien Rigo Godefroy. Biso nyonso to donc sikoyo série na biso ata toye normalement nga na mona poto ta biso toye ba série wana 89 90 donc kobandaka 88 88 89 90 eya ba jeune oyo bayaka na bakini mingi basala. Donc mingi basisa bachik basala et bato mingi bayaka na effort personnel. Donc basala mpenza ke asali kopa visa na mbongo na ye tout ça ke o makambo to o bateka ndako ntango ya makambo kutu aya te bateka ndako mpo yoke poto. Donc sans barrière pensée wana ozo comprendre toyokuta mpe papapapapapa oyo nga azwaka mosala une semaine. Ka ntango okomi na poto? Oh. Nga komi na poto bato baganga te, nga azwa mosala une semaine. Wana na Paris? Na Paris ko kobunga ndenge wana na nzela. Ah, okende temple okobima na 50. Ah, ntango ba train ba système okata olokota train liboso okota wa sima okasaka te train continue nzoka train sima botikalaki na bino. Oke nzela mosusu. Osima eke nzela mosusu. Donc mais oye pas fobani mosala parce que c'était le métier. Métier eza déjà. Donc yo ntango okoma mbamo se retrouve mbamo na métier na. Oh, nga na se retrouve na métier na nga te. Et puis ntango wana grand mbongo. Sikoyo bapasi nini omona ntango okomaka? Bapasi ezeka ya doki. Mais ntango mpe doki tokipe na biso yango te. Mpo ozala bacarte ba 6 mois 6 mois no ya rose. Osala permettre osala na yo tutu doki tokipe na biso te. Ntango mpe ekufi nango wa ntango wana administration na même ça ezali nango léger na sens que doki ese kota yango bayebi kozalaka no na doki ozosala na yo sans barrière pensée tout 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 tout. Ozompa osala mbongo mpe elekaka na compte na yo moko. Ntango wana mingi mingi oyoki ntango wana ezali bachèque bachèque tondo bengo bachèque nini bando osala biso bachèque moko tokende mbala moko na ba oke na poste mbala moko bapesi yo mbongo. Ok. Osali ti bafuti yo na chèque? Si si, bachèque bando bengo bachèque nini nabosani bachèque moko tondo osala boye paf na intérim ko oke na intérim basaleli yo kaka nini mbala moko oke le même jour bapesi yo mbongo na yo tout to na passeport po ntango ezala passeport no bapozolaka. Donc ezali nango te yango moni bon mokanda ezalaki mpasi mais na moto asalaka mokanda ekoma asu mpasi te. Sikoyo yo otrouvaki poto yango ndenge nini? Otrouvaki poto yango facile to omonaki vraiment que il y avait des difficultés? Oui, na jeunesse ntango wana tozomona tomona poto eza nango bien, ezalaki bien na sens wana donc sans arrière pensée par rapport à makambo oyo mosusu toviva na kini ozomona nga azoba poto ya développement ya motu par rapport à bamétier biso toyaki nango. Donc là fallait motu efongwama mpenza okota au-delà ya bâtiment par rapport à bamétier oyo nga nasalaki nakota na développer so likambo moko boye yango na développaki makambo ebele na motu et ekoma osalaki bozosala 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 ti mpe nakosa mpe plan na nga nakosa mpe eloko boye okomi mpe kodévelopper likambo na ndenge wana. Mais pasi ya poto ezalaka toujours kaka ata mosusu ke okoma osentir ke mokanda tout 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 tout. Ozali doki après combien de temps? Nga azwi doki après 8 ans. Après 8 ans? Après 8 ans. Nga azwa doki après 8 ans. Obwakaka mpe ngunda tout tout tout. Biso otambola na mbulu Europe du nga natambola. Nga natambola na Europe. Donc soki bafundisi oyo bete otambola tambola tambola bitambola. Te nga natambola mais caché ya toujours na Paris. Ozo comprendre? Eh, natambola parce que eh, nazotambola na, na madame, mais nayaka nanga toujours Paris. Wana ozwa mwasi to mwasi obengisaka? Te, nazwa mwasi awa. Ozwa mwasi awa? Ouais. Awa na poto awa? Ah. Si. Donc jusqu'à mwasi na kisasa te? Longue histoire. Aïe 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 aïe. Bon, c'est bon. To continue. Donc otambola mwasi na colline, ozotambola Oh. poto. Totambola. Ye ka bozani ti lelo? Si. Ah, félicitations. Si. Félicitations quoi. Ouais. En tout cas. Si. Bon, allez beta non sikoyo. Allez. Ntango okomi balakisi yo, balakisi yo mwa nini mwa nini, bon, boulot, tout, tout. Mais est-ce que sérieux na bato bando olinga mpe baboulot? Mpo oyebi sérieux wana bacope. Kasi yango ntango biso, yango na biso génération moi siko biso oyo mpenza, mfumu modugu abwakela biso bavena, biso bavena. Ah, bino boyebi bavena. Biso bavena, nga ndemaki vena. Nde Ba révolutionnaire. Biso bavena, donc biso mpenza tosalaki bapetits oyo, moi bapetits oyo baye bayokuta sikoyo mpenzaki bavieux oyo, bavieux oyo bayaki sikoyo ba 88, bavieux wana sikoyo. Bavena ezalaki nini? Neti kaka bato mo bayina bavitesse. Bavena towelisaki te. Tolanda baprêtre oyo ya kala nde towelisa, ocomprendre ke eloko boye ebimi, yo mpo okei kosala. Donc bavena, biso ozali bavena. Siko ngani bavena mpenza ya bien ezali biso. Siko bavena eza banda baneni? Vena to ba 90, ba 92, bavena, parce que nzambe wana se ba 80, ba 92 to 93 si ou ba 91, bavena. Mpo nga nazoyeba yango ke tozala vieux nani, vieux pauvre Jenga Espérant. Nga nazoyoka nzembo wana ntango azoyemba yango na vieux Otis, nazoyoka nzembo wana ntango bazoyemba yango tututututu, nayoka bareflet vrai le pauvre azoyemba. So balingai bino te to nini yango juste? Te, ezalaka yango kaka, ezala naloba, ezalaka question ya kolinga te, ezali question ke bakomi osentir ke poto bato bakomi koya. Poto bato po ba 88, ba 89, bato bakomi koya, 90, 91, bato bakomi koya. Mais nde na biso soki bato yango bakomi koya sikoyo na poto, bato oyo sikoyo bazalaki déjà basali baclasse na Kine, basali misala, basala baentreprise mingi, bazwi mpenza bamoyen ke bakomi sikoyo koya poto. Na sens wana e bato ya bamétier, bato mingi, bato ya bamétier esengeli na biso ta toye bagrand chantier. Bayebi soki ntango toye bachantier neti omoni neti bamangue na vallée, Euro Disneyland, ntango wana tosala Euro Disneyland na 91, en tout cas blague te, 90 à 80 ya baélectricité ezalaka bacongolais. Te, mais sikoyo question na ngai ezali, apparemment bato nyonso ya kala bandolinga mosala te, parce que awa apparemment ezali kaka cope na koyi mpo okuta mpe cope awa te. Si, tokuta cope. Sikoyo ntango bino boye sikoyo na bulke bokende bakayu, sikoyo bataka bando yesa bino nini? Te, mais sikoyo esali pas milieu. Soki okomaki na milieu déjà, basalaka na bango bamona normal. Ah oui, ah, donc cope ele par rapport à milieu. Par rapport à milieu. Soki okoyi place ya moto alingaka akende akayu. Soki okoyi pa moto alingaka kayu. Mais apparemment bato ebele sérieux bandoki ekayu te apparemment. Te, bato bando okende kayu, mais ezalaka ndenge moko te na bato oyo bakosala cope, parce que bato mosusu batika, batika ta mosusu bamétier, bakoti na kayu, bakoti na cope. Ozo comprendre? Parce que mbongo ezomonana kuna, blague te. Tokomona mpe ofanda bato mosusu oyo na cope. Oh, jo asimi 60 tonnes. Oh, 80 tonnes. Wana bata cope. Bata cope. Jusqu'au terme eh lamke na ntongo azwi 60 tonnes. Azwi 60 tonnes. Est-ce que naoki un mois mobimba? Mais sikoyo biso toyeza bango no bozongaka na nzela. Oh. Donc c'est bino neti boyaka boma neti révolution moko boye. Oh, mais na sens ke tomona déjà ke mosala mosala avenir. Mosala c'était avenir. Ema makambo wana sikoyo biso yoka odaya na Kini, surtout na ba omoni Kini yango na papi, omoni masolo ebele po Kini lelo nde natala yango mpenza lelo boye na okende ta mosu oke Kini, otali mpenza Kini, botala génération ndeni baperdre connaissance ya masolo ndenge vie ezalaka. Obi ah, non, il faut ça quelque chose. Il faut ça quelque chose par rapport à bajeune na biso. Par rapport à bajeune na biso, il faut ça quelque chose. Ozomona po so otali génération na biso ndenge toye, totangi malgré pasi, mais ntango mobutu eyi pasi, mais totangi, tosali misala, tosali, toye poto, tosalisi bato, tobengisi bato. Ozo comprendre? Donc sikoyo ozotala peut-être ke ah, ndenge génération ekokufa. Kaka boye. Ya génération ekokufa kaka boye. Donc bapetit, surtout na Kini, bapetit basa idéologie. Baidéologie biso ozali nango ya komona na métier. Omona mpe ah, masa mosusu azosepela mpenza ke na amenuisier. Mpona na bula bien nga nalobaka ke na parce que baartiste ntango balobaka neti o bane bacachet amonaka bango baartiste te, biso mpe toza baartiste. Nga mpe na artiste. Si si, kosala bastaff wana. Oh, nga na décorateur artiste. Pardon, po ekimanga te, natuna motuna moko vite fait. Est ce que ntango bato baoki bacope wana, oki moto moko azwi 60 tonnes mo mpe kodécourage mpe nini, kodécourage mpe boulot, parce que décourage mpe bato ebele boulot tabla e petit cachet azwi mpena 100 tonnes, jusque okende mpo ozwa 1000 kingani to 2000 kingani par exemple, totyaka bongo, bon, totyaka na SMIC 1000 kingani, omo te kodécourage oyo mpe obi e nga namoni mpena ntuka nga fo na nakende nga kaka, nakende nga kaka nini ebele otyaki badécouragement te, kenda nakomalaka moto akope. Te, omoni neti ngai na staff, na métier mpenza, nde nayaka nasala métier, ezali mwa mpasi na sens ke décourage nga. Ezali mwa mpasi mpo ntango wana ngai nayokuta bato na SMIC neti ya nini ya France, na franc français, na SMIC, si je me rappelle bien, ezali ba 3700 francs français, mais ngai na ye je gagne 9000. Na staff na ye, na métier, et puis na staff na ye, mondele ntango atali nga. Osali nini mpo oyebaki no koto baluka bato ya bastaff, koto basala, osali nini? Te, ntango wana ezali banini, ezali lelo kutu banini ekoma mwa mpasi. Ntango wana ezali banini, banini. Baagence intérim. Baagence intérim. Nazali parmi bacongolais ya liboso nakomamaka na staff na Performance Plus na Paris, ezalaka na nini, na Saint Lazare. Okende kuna bu babengi yo? Oh, batuni nga test o, batuni nga test intérim ndenge ezalaka affaire, batundela ngai, batuni nga pa ya société moko boye, société ya Avino, José Avino, azalaka baespagnol. Tatango mpenza tali yo staffaire, nami na staffaire tutututu, oh, aondima te ataka kobo staffaire nasi na baliboso amona kobo staffaire, mais bakobo mosusu bazalaka ntango wana déjà baivoirien azali mingi te, mais motu moko kaka azali na staff na yo okutana après, ezalaka congolais moko ya Brazzaville, vie nanga moko boye, mais Poiti azali na Pointe Noire, ye mpe azonga kuta, azonga Pointe Noire, grand staffaire. Sikoyo batindanga pa ya tata wana Chantel boso, tosala na tata wana, ezalaka Opéra Bastille. Atala soki oyebi. Oh, omoi toyokutana biloko oyo yo ando osalela eza ndenge moko te na ya Kini, mais oza na 90 % déjà ya connaissance ya eloko yango. Connaissance déjà ozalaka nango. Mais tata nabetela ye mbala moko, nakoma conducteur chef d'équipe mbala moko, basenga qualification OQD, ouvrier qualifié deuxième niveau. Makambo yango esila na poto aya te, ntina ya ma niveau ya OHQ, donc ouvrier autrement dit qualifié, ouvrier autrement dit qualifié. Donc so bayebi soki na domaine na yo okomi ke chef d'équipe, yango moni ntango ozozwanga ndenge wana. Donc eza na mposa toyoka motu zuwa parce que asali kopo pota kopo, ezali ta moso asimi 30 tonnes mwa yo osi wameni munda ngai 202 tonnes. Une semaine. Bilamba eza na mboka oyo, oyebi bapetit bayesiko basambelaka ke bato kope kope ekomi bilamba, ekomi nango ya kote oyo ya gauche yani. Ah, pene ezalaka blague te. Bilamba ezalaki oyo Chine eza te, mwa moke Italie, mais Italie mpe kata motu moko moko aye nango, mais bato kosomba bilamba na Place Victoire, Etienne Marcel, bamagasin solosolo ezalaka na Paris ya kosakana te. Ozomona yango, zuwa ya kosalela motu ya kope ezalaka nango te. Donc métier oyo nga na ndo osala na ndenge puis Yo sikoyo okota mamba forme te? Forme ozala nango kaka parce que na Paris, mais forme wana Paris te, forme oza na Paris bien bani. Oh, mais forme oza na Paris. Okotaki te, okota makambo? Te, nakota te, mais naza na kati parce que forme oza na Paris. Parce que yo, parce que apparemment on dirait neti neti deux mondes, bato basta, bato ya bacope nde bato bakenda mpe baconcert, yo mpanda oke baconcert quand même? Te, baconcert tokende biso, baconcert tokota, baconcert nyonso to baconcert avait beaucoup te. Oh. Otie libaya, otie libaya, bato otie libaya. Paul Staff, voilà. O comprend? Mais na ndenge ya calme, na ndenge ya olinga balingi oyemba ngai eza ko kobwaka. Naloba vie yango te, mais tokende vie moko, tokutana vie bokul. Oyeke vie bokul mpenza la fala bwaka ngai na mipa vie bokul akobwaka ngai te. O vie bokul taka amona ngai. Abi ya moto, mais petit asala nini? Oyo petit astafe, staff yango nini yango? Mais petit asala décoration, bango asala bapale baniwa Mobutu tututu awa. Abi ah! Nabwaka yo te, obeba. Vie beaucoup moto ayebisanga ndenge wana. Ya solo? Si si. Vie beaucoup ayebisanga ndenge wana. Oyo lisolo nayebisa bato te, me nalobi omona ke bato mosusu bazali mitema malamu. Bazali bapapa oyo bazali ya dernier mitema malamu. Po ntango mosusu soko abwakaka yo na niveau nde makambo ezalaka na sa maîtrise, olingi okepe ntango mosusu na nzela ya mabe. E bamasa ebele, bamasa yango esanga bi ah bino ntango mosusu botikala na nzela oyo ya mwa moke bien bobikisa biso, parce que biso okende mpe ntango mosusu tokoka su te, parce que tokende nzela moye mpe ozonge ya su te. Paul Staff, nayebi ke tosala émission moko ebele, bato balanda biso. Maintenant ozwi mwa temps na poto, ozwaki mokanda après 8 ans nde oyebisi biso wana. Alors est ce que ocontinuaka toujours na métier na oyo ya staffer wana? Ah si, ngai sikoyo omoni staff edéveloppa na sens ya poto, poto ya mboka développement. Est ce que ça change du jour au jour? Voilà. Sikoyo biso tozwaka déjà allure ya kokotela bamétier ebele, parce que nga sikoyo naa neti entrepreneur. Omoni na ndenge ya idéologie, naa neti entrepreneur na sens nini? Ke ntango makambo echange, biso omona déjà ke mboka oyo ndenge ezochange. Oki nabwakaka eloko moko, nasalaka eloko moko boye na Kina, nasalaka entreprise moko boye tututututu na Kini, nasalaka ba grand chantier. Oyoki esa des fêtes ya nasala sa des fêtes moko na 2009, eningisa Kina, la Conforte. Bato ya Kini nayesi bato baolanda nga, bato ya poto mpe mpe bakende na Kini bamona nasala la Conforte na 2009. Ntango nasala yango, Kini eningani, parce que conception ya komona makambo donc ezalaki ndenge mosusu, na sens ya komona vue ya kosalela makambo, construction ndenge ezali, développement ndenge ezali, tututu. Mais métier ti lelo ya métier yango nasalaka, et puis na format mpe bato. Donc yebisa biso nanu, staff yango eza nini? Bosalaka nini juste? Parce que omoni tokei, tobeti lisolo. Omoni staff eza na babranche ebele na décoration ya ndako. Donc ça dit staff oyo, donc ça dit eza décoration ya ndako. Décoration intérieure. Ezalaka ndenge nini? Eza à base ya plâtre na filasse na fibre. Mais sikoyo eza na badessin ya bacorniche, bacorniche décoratif. Eza na bacorniche oyo eza simple, eza na bacorniche, eza na bamoule, eza na biloko ebele, babiloko ebele ebele. Donc bato oyo bayebi staff ndenge ezalaka bayebi yango, parce que soki na Kini lelo omona oyo bastaffer efo tosala moko boye, bastaffer baya. Donc yango wana staff. Mais sikoyo staff ya lelo ya Kini, yango nabeta masolo yango ta mosusu mbala nsima di papi nakoexpliquer bato, parce que idéologie sikoyo ya sike to développer eloko moko boye na niveau ya Kini. Mais nakoloba yango sikoyo te, po omoni Kini bato ebele baotonga, mais baotonga toujours na ndenge ya kala. Omona mpe moto apoto mpenza azalaka na poto, mais aotongisa ndako, mais ndako eza ya kala. Ote makambo na ndako esi echangea. Sikoyo bamétier wana bato ya Kini bayebi yango te. Donc faut tolakisa bato ndenge nini bandako ekoma. Omona moto mosusu apesi 50 tonnes, ndako esilaka te. Oyo ndako esali 100 000, ndako mpe esala 100 000 ya bijou. Mpo mosa 100 000 $ na ndako eza bijou. Ah ben oui, ah ben oui, ah ben oui. Mpo bimisa 100 000 $ osala ndako, nayebi te soki ndako yango ezala ndenge nini. Omoni bandako ya bato kala tosala, oyo ya bato kala tosala, bimisa mbongo yango, bandako wana toujours ezalaka, parce que staff wana durée so asili plafond ya staff ana durée ata ya ba 50 ans, 60 ans, ebouge te. Ah bon? Oui, biso bastaff toyokuta. Avec bamatériel? Bamatériel sikoyo, bamatériel moi sikoyo na Kini na différence. Est ce que nakokuta na Kini bapeti baosala staff? Natali boye, parce que namona bi na salle de fête, na salle staff, na salle staff, mais sikoyo nasala bango idéologie. Décoration pa bois. Ka mabaya na biso moko. Na bete eloko moko na salle de fête wana bato nyonso batricha. Ba salle de fête nyonso akinde ekoma na eloko na ngai na sala, œuvre wana na sala. Habillage ba colonne. Na kati na kati na kati ya colonne ba lumière ezobima. Mais ba bois na to ezaka ya biso moko, ezali nde traité. Na traita yango ba machine na kende nango biloko ebebe na kende nango. Donc yango nazosenga bata ya poto, bata Kisasa, tout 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 tout. Ekozala na ndenge ya idéologie ya société oyo toala yango sikoyo tosala na kini kuna tokopesa bacor wana nsima na ndenge ya bien tokoyesa bata poto nsima ekozala su te ke yo ozotongisa ndako oyo batina mbongo basala te biso tokofournir tout. Ok, voilà, je crois que la première partie de l'émission, restez connectés, restez branchés na Tolobela Vie parce que makambo bien ezali. Oui, bah, tu veux dire, bon, voilà, hein, tout ça, mais ça, ça, 200 000 balles et koufa, on va, quoi. Na promettre bino déjà que masolo bien ezali. Moto aza côté na ngawa, moto na yambi lelo. Yango moni kolekisa ntango na poto te. Sala effort. Yekola ba métier, c'est important. Na encore ndeko na biso Paul Staff. Boye basikoyo tokende wapi po makambo ezali. Lelo vraiment toboyi ko dévoiler ba secret misusu to soki na alo to suka. Vraiment to sala effort to suka awa. Yeba que je crois pas que obimisa sous ba 200 000 po tonga ndako. À travers quand ndeko na biso omona wa na moyen moke ndako pe vandi pe ndako pe donc déjà Paul Staff. Pour to sisi bato balanda biso nini? Pour to sisi lelo. Pour le to sisi na biso. To soki ya mais oyebi nga na osenga na ba Congolais omoni to ke de plus en plus ba pote ezokoma pasi, hein. Ezokoma mpenza pasi, ezala financièrement, ezala kovivre, tout, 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 tout. Donc bato oyo basasu ba erreur te ya kotindaka ba mbongo, moto atongaka boye, asala boye, obebisa mbongo pour rien. Faut pesa ba spécialiste ya masolo mbongo. Pe komona ke opesi so un mois, mosala esili, mosala esili. Parce que biso tosala sikoyo biloko nyonso tu oyo ya ndako ewuta poto. 80%. Donc bien, nde tosoloka lelo boye. Ka lelo moto sobi bon. En tout cas, Paul Staff, namoni ndako na nga bon, namoni ndako na nga na confier yo. Apesi yo makambo. Mbala moko, opesi pe na délai oyo, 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 ndako nde kosila, oyo ndako ekoma pe habité. Omoni mabe lokuta te papi, nakoloba te ke apesi nga na bandi, non. Parce que tout préparé biloko, parce que biloko, il y en a d'autres biloko tam sous à partir de janvier. Parce que biso préparé déjà biloko ya poto ko za déjà na Kisasa. Poto donc so na biso ki biloko ya poto za donc tout ce qui est intérieur ya kata ndako. Okomona sous passe to au T 80% ya biloko. Vous avez la capacité par exemple de retraiter neti combien de ndako neti par mois par exemple par an. Pour ça, Ça dépend. Donc on y se ya retraiter. On y ya retraiter. Voilà, tout ça, ça lelo boye po to to embrayé bato mitu te to kiena bino malé malé me molo molo. Le basuka po to ça. Lilo asuba yasuka pardon papi. Omoni nga na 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 kosenga kaka na jeunesse congolaise, jeunesse na biso. Tozala lisanga toko kofungola mpenza jeunesse motema, toko kopesa bango oyo biso toza nango na kati ya motema na mutu. Donc ba métier oyo biso tosali wana ezala mbala nsima, mais nayebi soki oke tokosala une branche ya formation ya ba jeunes congolais. Ya ba jeunes congolais et jeunes congolaises. Parce que tokoformer mpe basi na kati ya bâtiment. Po makambo intérieur ya ndako. Ezala mingi mingi basi. Ah, finition nango ya basi. C'est que ba congolais ba yebaka te décoration finition nango ya basi. Donc former bana basi ata sur 35%. Osala ngo na poto te kaka na Kinshasa. Ah, ah, na poto osala ngo quand même parce que toi pe ba jeune biso baza ata. Na poto ana sala ba tebele ba palette. Biso muta sobi palette Te na formation wana. Te formation na siko na poto ya makambo ba norme. Po na poto au moins formation de staff. Soit française te, ou français te na nationalité française te, au sala ngote. Ouais. Bo yo ko sala ngote na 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 nde to sala na na lingala. Te mais sikoyo Papi nga na forma moi plus de nakokoma te ba 300 personnes oyo na forma. Ka bacongolais te, des Congolais, bamasa yanga bacongolais. Non, salue kutu le grand staffer th na Teo Chipamba, grand staffer tobandani na Kini. Toya na mikili ya Teo Chipamba, grand staffer na Peter Waita, ba grand staffer, bamutu nanga ba Refe Mosengo, ba grand staffer wana bana académie. Imagine bango bana académie, nga na forma bango na staff, mais tando otanga na professeur na bango, moto azalaka conducteur na ngai na Kini. Donc expérience, expérience ekuba quoi, toloba. Te, expérience ekuba, expérience ekuba mpona koforme neti bana awa. Na forma nde bato na bachantier, parce que koforme motu te na ndenge ya théorie na awa esenga makambo ebele. Donc na sens wana, mais bato ebele na bachantier toformaka bango na ndenge entreprise. Ok, voilà. Donc je crois que deuxième partie ya émission na biso, ndeko na biso Paul Staff akomeka un peu kose déchaîner mwa moke, parce que là tolingaki tozala mpo toamboye bino te boyeba il s'agissait de quoi. Oyo eza masolo ya poto, mais na kati ya masolo ya poto kozwa eloko moko, c'est-à-dire awa tozwi eloko moko, eloko yango sikoyo todécouvrir yango na deuxième émission, mpo makambo eza ebele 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 ebele. Nayesi bino, métier nde makambo, métier nde makambo. Na ndebisa neveu na nga moko, na ndebisa na bi yekola ta, yekola ta mosala maboko ko ngai naye na poto na momona. Tala, métier nde makambo. Moi, deux personnes bambote, tosisaka biso, parce que nabika na koyambo lisusu dans 2, 3 jours apo to to bandeko to, parce que ah, émission eza mpena continuelle, tosala émission ti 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 Paul Staff akolakisa mpe bato bana Kinshasa, po projet eza na Kinshasa, ata mosusu tozala na Kinshasa. Mais vantana bastaff, moi deux personnes bambote, tosisana. Oyo nga deux personnes apesaka ezalaka bakoko na nga. Ah te, bon, 10 personnes. Donc omoni na ndenge ya bamaster, bato tutu oyo baa na poto, na osenga kaka ke basanté ezala bien, parce que poto tokomi kosambwa na santé. Donc soki omoni motu ko eloko ya liboso ya santé, donc Nzambe abatela, et puis santé ezala bien, ozo comprendre. Et puis bafamille oyo toyebi na oyo toyebi te, Nzambe abatela, na sens ke génération congolaise ezala toujours liboso, bacongolais bazala toujours liboso. Donc nga nazosenga bacongolais nyonso tu ya mokili nyonso tu, diaspora nyonso tu baya na mokili, tokosala effort moko kaka. Nga osala effort moko mpo na jeunesse, mpo tozomona mpenza ndenge nini jeunesse azokende ya kote, mpo sino te Mawa mingi. Congo ntango bandotonga yango, bokozwa bamalien, bokozwa basénégalais, parce que boya na bato bayebi misala te. Eloko wana grand temps ya koapprendre. Donc c'est grand temps ya to apprendre bapeti na biso métier na bulu ya bien, ocomprendre, etikala. Et puis bamétier topesa bango, bato eza bauti libanda bakende kuna, bapesa bango esu te, mpo biso toyebi bamétier, bazala déjà calé dans sens wa. Lelo kaka nakoloba yango wana. E na salue sikoyo de koko na ngai Kiki na Ivana Danze. Donc bango balamusaka nga na ntongo, bango mpenza. Donc papi falamuka, bayeba soki papi ndenge nini tututu. Donc ça fait tantôt du plaisir. Donc bato nakoloba kaka bango wana. Et puis napesi bato nyonso to bakongoli nyonso mbote. Mbala nsima tokodéveloppe, tolakisa nde nini tokopesa formation na bana. Voilà, merci na bandeko bolandi biso. Je crois que ezalaki ndeko na biso Paul Staff. Nde balobaka aza moto oyo il faut kolanda eloko malamu, balanda yango, je crois. Donc apprenaki métier na Congo, aye awa, akomaki na poto na ntango ya bacope, po série wana ya mpasi. Omona moto akendaka kayu, mais omoni ke métier wana nde moto esali ke lelo oyo mpe so Nzambe asungi, bémission oyo ezoya, bocomprendre projet eza nini. Voilà. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés sur votre site Tolobela Vie officielle. Biso oza wana mpona bacongolais, souci na biso eza bacongolais mpe tozala bien. Ah. Merci, monsieur Paul Sav. Merci à vous, Papi Gen. Tolobela Vie. Na motema nakolela, sala ozonga. Vraiment nanini te, talanga nalembi na motema nakolela, sala ozonga, sala ozonga ye. Sala ozonga e vraimen nandimi te. Nga motema molembi se mpo ya kozela yo e. Nga nakufa kaka boye o mwana mama. Jean-Pi Mokutu na Kin. Nandimi te balanga nalelio na motema nakolela. Sala ozonga sala ozonga e sala ozonga e vraimen nandimi te nga motema molembi se mpo ya kozela yo e nga nakufa kaka boyo zinago nzambe o. Je te love tête de la Geneva. Nandimi te balanga nalelio na motema nakolela. Sala ozonga.